Kabila kolongwa. Ababa tebele minga yamu yibi Kabila kolongwa. Soni Kabila te soni Félix Sekada mokona mokoyo. Félix Diata. Kabila o yata bomi Sekada akufa boye biso ba faza. Sekada teka biso ba mute. Biso do nyama ka biso do nyoka maboye. Batazo kufa mingi. Ba ndi bezo ba ezoke ka biete. Bazola nzali koyo Kabila oyo. Kabila alongwa. Komboke bonga. Soni Kabila te. Bata Kabila bien wandoyo. Aba wote be mingi Kabila alongwa. Kabila alongwa ke wande na e. Kabila alongwa. Kabila la poste mboko oyo. Ela wambila oyo. Popo la poste oyo. Bokanga la police, bobo ma police. Ela ni kamute. Kabila alongwa popo na mbila bobo na ba muya. Bobo mama sa Kabila. Bobo biso ni kamute. Kabila alongwa mboke bonga. Bobo na ba ekipa mama ba sepela. Papa ba sepela, ya ba sepela, biso ba fana sepela. So ngana nyoka maboete ya mboko oyo. Kabila alongwa. Oyo ka beta kinga za boko oyo. Bosuna nga ndeko na bino bobo kanga te. So bosunga te kamera bino bosuna nga ndeko na bino na komata. Na wa seke na fale seketi. Na mutika mutidi boma. Na fanya boma seke na fale seketi bosuna nga. Na ndeko akabi mifa akasesa akakwasa na hospital. Ça va moi na zela pona likambo na yo to koyebisa bandeko bakolanda yo zalaka mikolo nyonso po lisungi kokomela yo tokobunda nazozwa bandeko nyonso bakombata oyo baza wa témoin ke tokobunda mwa mosolo ekoya mpo na yo okozwa yango epuis tokofilme yo mpo opesa merci na bandeko oyo balandi yo sikoyo na mokili mobimba ke ozwi lisungi euti epa na bango toyokani voilà wana ezali gaz ozwaki na maboko alaksango bien tombra loboko gaz yango babetinga awa nako sa boko bote nako lala te voilà bandeko balandi bomoni mwana lobiki ya za fazer ya Tshisekedi aza mwana muke aza même pas na 15 ans botala kaka pasi ba congolais bakomona tokoloba susu nini tokoloba susu nini Rosaline Mbombo Daniela kako dire c'est les autres kabanga bisika bozali tokoloba susu ni pona mwana oyo c'est-à-dire bosunga mwana oyo bisika bozali botala oyo bokopesa ekoyeba nde kokomela ye po esunga ye talaka tout le temps azali awa akobunda ndo ba marche azali akobunda vraiment tozina minga koloba te boyoki message à mwana ozali loba kobakisa na mongo ko nata ni fine te mongo eza ko nata te na mongo ko keka mai te na mongo ko nata la mate blama zate osuna ngambongo na soma blama na soma mai ko keka na soma kisi na saka pota po na pika OK bozolanda bien histoire à moi noyo ondenga komi boye bote te bo sama ki mai awa d'accord boyoki mwana oyo bapasi ya jus ezekaka na combat oyo mwana moke baboti souffrance eleki alobi na combat akutani na makambo yango azwi mwa problème bino boyoka kaka toloba mingi te me boyoki message eleki ça s'annonce bandeko balande meeting ya le 24 tozoka ba combattant ndeko olobini mpona meeting ya le 24 meeting na biso ya le 24 avril 1994 le 24 avril 1994 Mobutu alelaka na Nsele. En 1990 plutôt. Mobutu alelaka na Nsele, comprenez mon émotion. Le 24 avril yango lisusu 2018 Kabila akolela na Kingakati. Wana toyebisi bino. Kabila akolela na Kingakati oyo koloba makuna na meeting wana eko créer soulèvement populaire peuple pa kotomboka, peuple a comprendre qui est Félix Tshisekedi. Donc les dégâts ils somme. Toyebisi bino Congolais nyonso place aux alliés à tous les intérêt il y a qu'à les 24 même les 22 déjà pour te préparer un meeting à président Félix Tshisekedi. Donc makambo bien koloba makuna makambo nyonso oza nango besoin a kopesa pe projet de société nae. Bengi ba Congolais nyonso ba combattant nyonso o bolemba lit te lit komi na suka boya ko rejoindre biso boka Félix Tshisekedi message nae ce que ozani na peuple congolais nyonso. Merci Mingdeko. En tout cas tozo souffrir na mboka oyo tozo teka mais tozo réussir te tozo la banzala souffrance eleki makasi tala mapa et mati
biloko nyonso emati mwambe mati me yo oza kotia mwambe ofele nana nga koki koloba na mboko tozomona mokonzi moko akoki kotelema mboko azali te ici il n'y a pas de président président soki okoki te longwa kende tika président mosusu akota tozosouffrir nzala na bana kolia eza te klase mpe bana bazotanga te bana nyonso bazosouffrir bazofana kaka na ndako kolia eza te pasi na pasi banda ya kota en tout cas il y a beaucoup de kuluna il y a beaucoup de voleurs ici à Kinshasa on mange pas souffrance alongwa na ekende tolingi ete banda lelo alongwa kabila alongwa tolingi ete tolinga na biso yete aza congolais te bolingi nani sikoyo bolingi nani sikoyo tolingi Félix poza président po aza mwana mboka ayebi pasi na biso yebi pasi na biso te azofinga bana nyonso 40 ans na ndaka bamama baliaka te azosala ngo nko atelemaka te alobaka te dollar ezomata biloko nyonso ezomata finalement c'est quoi aza wa ye aza kutu oto aza ndoko aza sumewe aza su alobaka te ayokaka te aza baba atika biloko wana akende na ye na mboka na ye esika utaki soki te nzambe akopinir ye on va te chasser mbala oyo biso nyonso tuna balabala akoboma biso nyonso mpo nini tozovivre bien te souffrance eleki mingi biso tokotambola ye lokola aza assassin aboma mboka mobimba obabi la voix du peuple c'est la voix de Dieu tolingi na biso ye te alongwa akende asuki ka wana mbote papa yo eleki papa ok tozopusana malembe mpona meeting ya mwana mboka Félix Tshisekedi le 24 oyo bino bakombata baparlementaire debi bolobi nini biso toza na besoin mpenza président na biso akende osala meeting na kimia nyonso me baderange biso te eloko ya liboso yango wana ntango toza kokenda na mitingi tosi toyoki eloko wana nalingai koloba te tosi toyoki basinyale biso abike soki président na biso asalisa mitingi ya katimini me biso tolingi ke na Sainte Thérèse esika tokokenda baderange biso te baderange mpe président na biso te asalisa mitingi ne na kimia po toza na démocratie na démocratie esengeli ke moto alobo ezali na ye na kati na motema na ye tolingi président na biso akenda asala mitingi na kimia nyonso me soki batumoli biso nayebi te soki batumoli biso ata moko lisusu ke moko azoki to lisase papa nakanisi mboka ekozika mokolo ambo oui nakanisi mboka ekozika mokolo wana po toza na décision makasi banyokoli biso ntango molai babomi ti lelo baza kokontinue koboma biso mpe tokolemba te omoni na baage ya biso toza koya kotelema cela veut dire que toza na décision moko makasi détermination moko makasi ya kosakana te donc toza na besoin que mboka na biso ezala libéré toza na besoin que mboka na biso ezala libéré eza en otage eza en otage na Rwandais ce sont des Rwandais qui nous dirigent ici donc eza en otage na Rwandais na ba étranger nyonso soko ke kotala gouvernement nyonso mobimba wana eza na Rwandais ebele bango na bango baza kodirige baza kokomande bamendo oyo lokola bazoba bateki mboka bazoboma bandeko na bango mpe baza kotala alors na place wana batika biso nye tosala eloko na biso eleka na kimia soki bakoya kolanda biso nakanisi yebisa kimbu boloba na kimbuta
bango ya melaka na poison basi batielie na Kabila azoyeba te ke lobi akokufa bango bazoyeba te ke bango baa bakongole bazobosana ke bango baa bakongole tala awa kaka awa nani asalaki réaction na oyo azaki liboso na Kanyama mwana muke mais turu oyo Kasongo tokolie mobeso o nde nazoyebisa yo Kasongo asalaka makasi lobaki azala congolais te mais soki aza congolais asala makasi biso ndenge tokokenda wana tozokenda mpona toyoka eloko nini président na biso ordre nini ya kopesa biso toza bato na violence te awa totelemaka tobundisaka motu te toyibaka eloko ya motu te tovandaka mpona ntina na kotala likambo mboka na biso ndenge bapeyi nyonso veut dire que turu oyo soki bakomeka yebisa meseka boyebisa bino bamedia awa naza oloba biloko po bino bolongolaka biloko bino mosala bino kolongola biloko mosusu omoni ke moto alobaki boye yo olongoli eloko moto alobi mais nga nazoyebisa boye yebisa Kabila Kanambe Hippolyte yebisa yeke boyebisa bango atika biso na mboka na biso nye azwi misolo ebele tokokipe misolo na ye te tokokipe biloko na ye te ati kolongola eloko moko te ya solo mwana mboka tozobetaka masolo ya meeting ya le 24 na mwana mboka Félix Tshisekedi liloba nini ozali na yango mpona mokolo wana pe message nini okopesa mpona kosensibilize baninga bakolanda yambo na banda koloba na pesi d'abord merci ina loba eloko moko ava papa Tshisekedi akufa tikaki Etienne Tshisekedi a aimé la RDC. Ils nous ont laissé son fils politique Félix Tshisekedi Tshilombo pour sauver le peuple congolais. Peuple congolais, l'air est grave. L'air est grave, l'air est grave. Mboka na biso eza en otage. Mboka na biso eza en otage. Soko lingondi mayango zwa accord au cadre d'Addis Abeba tanga yango. Okondima ke mboka oyo ezalaka en otage. Et pays numéro 1 oyo dirigera mboka oyo ezalaka Rwanda. Nani Kagame nde azozo ba décision ko utakuwa na Rwanda ko kitsango pa Hippolyte Kanambe oyo tozobenga soi-disant Joseph Kabila Kabangi. Bango nde baza ko diriger mboka oyo momake baza ba étranger. Yango na lobi na peuple congolais l'air est grave. Mutu moko te ko uta musika a ko libérer ngana yo. Kabila ko umela pouvoir ngana yo tozo umela maya lobo na lipa ezanga manteka ezanga mwamba na kati. Kabila ko umela na pouvoir ngana yo tozo umela la violence ngana yo tozo umela toujours na vie à passer au de Philippe ba mama batu na poko lofuta mbongo yo kimi. Ce n'est pas juste, ce n'est pas possible. Peuple oyo, à la maturité, a accepté, vous soba l'olenge oyo, peuple congolais, tous a accepté. Et puis, ceux qui Kabila a pouvoir la place, à cause de Bisso, Bouzoba, la Bisso, peuple congolais, tous les qui lâchent, tous va pérer. Pourquoi? Un individu rwandais, aïe la mboka oyo. Naba botine makolo atanga te mwana mese Hippolyte auti na Rwanda ayebi importance ya table noire te comment va ko humilier congolais na niveau boy un bourri qui tout fait mutazo mérite tête que la président ba wewa la président de la République démocratique. Quelle humiliation peuple congolais, quelle humiliation peuple congolais la mouka. Congolais la mouka, le 24. Bissonioso na Saint-Thérèse. Bissonioso na Saint-Thérèse. Tout démontrer dans le monde que le peuple congolais a la capacité de libérer mboka na ye. Peuple congolais a la capacité de la nyoso tout pour la mboka na libérer.
peuple congolais kolala te l'air est grave nzambe asaleli biso ngolu nzambe asaleli biso ngolu komona ke oyo aza na makila badémocrate oyo aza na makila ya état de droit mwana biologique Etienne Tshisekedi azala leader de opposition oyo mutu tous les lots confirmé yango ba Vital Kamerhe ba F bazali ba tout ba confirmer que yende zo mérité azala na esika wana mwana na biso moko ya terrain combattant ya libanda ya biroté Félix aza combattant biroté aza combattant ya terrain tous les marches vous mona na terrain siko Félix azo marcher Félix aza na meeting yo kotika na ndako yo étudiant okende école ko salani eloko niye malonga cour niye malonga oyo Boucher bakopesa Boucher akopesa o nini mayele ya Boucher yango oyo ebimisi ba médiocre donc biloko tout Boucher bazotangisa bino na université eza lelo mosenga benge ngo médiocre enseignement médiocre politique médiocre sikoyo azopenda matoyi na yo représentant ya secrétaire ya ONU yo soki oyaki awa oyaki mpona koprotéger peuple congolais oza na mandat mpona kosécuriser peuple congolais pays na biso ezali pays membre ya Nations Unies Nations Unies na chapitre 24 ya charte ya Nations Unies ezoba très bien soki pays ezali na problème esengeli Nations Unies ayambangu mpona kosécuriser pays wana boyebi très bien que RDC est en otage boyebi très bien que RDC est en otage bino Nations Unies boyebi yango bien RDC est en armée te est en la police te ba police oyo bazali ba milice ya Joseph Kabila bazosala service oyo ezo dépendre seulement na avantage ya Joseph Kabila peuple congolais azozanga sécurité batako sécuriser peuple congolais bazate maintenant yo Nations Unies oye awa na mandat ko sécuriser peuple congolais maintenant peuple congolais azokufa yo zozo acte c'est quoi yengi baketokotala non yo ye pona ko protéger peuple congolais c'est-à-dire qu'on défend le peuple congolais au moment où azobeta peuple congolais masas yo faut ça la réplique tozo senga bino na résolution o bapesi bino ya mbala oyo 0924 bo appliquer yango ezala tema cessé mais ezala na application au peuple congolais mona que oui Kabila finga kibino bolandaki ye Kabila finga kibino alobi depuis boya na mboka oyo bosali 20 ans bokangata mpuku te o boyela eke biso Nations Unies biso MONUSCO tokangaki mpuku tango nanu te bosala eza humiliation comment un idiote comme Joseph Kabila a qui humilier Nations Unies. Ce n'est pas possible. Ce n'est pas juste. Et puis, la communauté internationale, au fond de la Kimia, c'est-à-dire, vous êtes hypocrite. Vous êtes hypocrite, vous êtes au Congo. Vous jouez la politique. Il y a Kabila. Tout ça, c'est la sécurité. Mais qu'est-ce que je joue? Bola qui c'est la monde que boya qui pour le peuple congolais non pour la mabumu na bino ok Kabila bomi après si nous bongo bino bobito prendre acte boya ko compter la biso o ba kufa ki autant non tout ça na makambo na tout ça na pose ya application maintenant na zongeli yo peuple congolais na zongeli yo mama Azando mama ateka pilipili ndunda mama mbisi mama mapa ba mama fufu ba mama masangu ba mama mabongo soki mboka na biso ezotambola bien te mimbongo bozoteka eko marché pe bien te moyebo ba bénéfice pe ekozala te au moins que Joseph Kabila azawa pourquoi parce que dollar banaka komata boye ba ke Kabila au Congo souffrance ezokoba ba papa Valère ezosi là nango biso nyonso ba mama totele masima Félix Tshisekedi Tshilombo toloba meni na oyo ye koloba oyo biso moko toponi nazo senga na bino ba étudiant nazo nge bino lisusu teo baso ba étudiant et surtout na niveau universitaire c'est-à-dire au comme déjà de maturité dans tous les 3 étapes dans tous les 3 niveaux c'est-à-dire corps na yo et c'est déjà développé esprit moral na yo et c'est déjà développé au comme moto yo vous avez emporter solution na kati ya mboka. Mais comment yo étudiant
ozo sepela syllabus ezomata ndenge elingi frère académique ezomata ndenge bango balingi. Pourquoi oza ko accepter yango? Mais faut ko bengele bato boye. Nazo sika bandeko nanga basalaka transport mituka. Nyoso tu bandeko moto. Le jour où on a le 24 na Sainte-Thérèse, to sopana lokola bafumba. Bangaba bafumba, c'est-à-dire bafumi, bambinjo, bayuku, banzoi, to sopana monde monete. Félix Tshisekedi a la capacité ya changer mboka oyo. Parce que le peuple congolais a confiance à 100%. Na seng na biso, tous allons mobiliser. Dès qu'on internet, comment sensibiliser sur les commentaires na yo, parce que les jours où on a tout une disamokili. Ceux qui ont risqué les jours où on a Kabila, parce que le peuple a changé de donner, le moment où on a rassemblement à peuple et qu'on change de donner. Maintenant, si on a mettre en garde na yo, Kasongo, attention. Kasongo. Yo Kasongo. Moi si PD, Joseph Kabila. Yo kitisa Kabila pantalon. Peuple congolais na tenté yo kitisa Kabila pantalon. Yo ne Kabila nda azosenga yo kitisa pantalon. Attention monsieur Kasson, attention. Attention. Kabila il doit partir. Mais sort na yo baloba kango boy. Baloba boy. Luka oza na conflit na un individu. Mais kolukate conflit à peuple. Kolukate conflit à nation. Ce côté nation n'a conflit. Yo, au sambu sana famille na mobimba. Kabila okende. Mais libota na yokotika la wapi. Et kofanda wapi. Attention, attention monsieur Kasongo, attention. Aux alliés général national congolaise. C'est la service ya Congo. C'est la service ya peuple congolais. Non, il y a un individu Joseph Kabila. Parce que là okende. Et kotika la yo pas problème. A kotika pas problème ya li sécurité. Attention monsieur. Na yesi ko mettre garde na yo kimuta yo za congolais to yebi très bien Kabila za Rwanda yo za congolais za déclaration mais oza utiliser oza non inconscient ndenge tozolo ba minute oyo to yebi très bien que yo za na poison na nzoto oza na poison na nzoto mais lokola bino bobimba zoba ya mbongo mbongo Kabila zo pesa yo eza mbongo ya mboka na yo yo tanga Kabila tanga te Kabila auti na zamba mais comment zo linga yali ndako diriger yo abete ko bambata loko zoba yo papa ba na mobimba vous êtes professeur de mathématiques ngana yebi yo kimbuta otanga bien mais